ezali zamba to sali to créer zamba moko pona ko la long zamba oyo tu as sur la fleur parce que on est tous ici alors ba bay ba ndeya ko to ba fleur on a le tout to bénéficier de miel à partir ya ba fleur oyo a bay ndeya ko to se créer donc yango on a primé au premier bloc mais chaque bloc to chez 80 plantes 80 plantes alors to zana 5 blocs et ba ndeya premier bloc Au total, le coteau, combien de plantes sont l'on est déjà? Coteau, 400 plantes. 400 plantes, donc, zamba mouné. Langai na bandi awa, ezaleli nangai kaka boyo, oya koi nangai kotongo pamba pamba, ekotala yeo, oh, masoto kozuwa na mosala salongo, la vie moto kolanda teo, zair na biso eluka basali ai. Senga senga neko ya kosambwa luka musala o bozuaka yaka noki noki monika nantila ya salongo yaka noki noki monika nantila ya salongo. Thank you.
kano kino kie moringa na zila ya salongo e salongo e salongo e salongo e alina mosala e ya kano kino kie moringa na zila ya salongo owa e ae ae e salongo e maloba ya mobutu e maloba ya bosomi e ya kano kino kie moringa Ekotala yeo, oh oh, masoto kozuwa na mosala salongo. La vie a moto kolanda teo, Zaïre na biso eluka basali ayi bisenga senga eko ya kosambwa, luka mosala bozuwaka. Yakano kino kie moninga, nanzila ya salongo e. Yakano kino kie moninga, nanzila ya salongo. Yakano kino kie moninga, nanzila ya salongo. Kino kie